Partout nasimbi mwa saki na nga moke, nazobenda yango na mabele. Nakozalaka sele wana te, elongwaka jamais na image na nga, po eza na bango moko difficile. Kasi tubaki na Ngilingili epai ya koko na nga mobali na koko na nga mwasi. Ewumelaki te, papa bali, ewumeli te, mama bali na Bandal. C'est-à-dire on était presque abandonné. Koko mobali akendeke mosala na ye na mosala ya leta, koko naza mwasi atekaka mbisi na ye na wenza Bayaka. C'est-à-dire tokotika na lopango avec le locataire. C'est-à-dire on était exposé, même locataire akokokokola yo ntango défendre aza te. Alors ezali une étape moko très difficile. En tant que garçon, nazoki responsabilité, nalobi il faut nabala kodéfendre ya nanga mwasi na leki nanga mwasi. Alors soki otouche ya nanga mwasi, otouche leki nanga mwasi, lera tozo banoko Pierre, soki nalokoti libanga, kima contre Pierre, naza kosauver ngai. Oyo kosala bajudo, nasali bakarate uniquement na objectif ya kodéfendre famille na ngai. Divorce zelo malamu. Alors mpona kozala un peu bref, eloko moko mama na ezali koyebisa nga: "Jeune, sala nyonso na vie na yo, oza le premier garçon ya famille, sala nyonso obonga. Soki obongi te, ayi komemeli." Alors baétude na bandaki konéglige yango te. Chaque fois nazocontinue kokende na école ti Nzambe aye kosunga, naye kosala section commerciale na Saint Raphaël na Limete. Situation ekomaki plus difficile encore parce que papa, malgré que bakamwanaki, chaque mois azotina mbongo. Ntango papa ake Belgique, situation ekomaki très difficile. Seul recours na nga ezalaki epai ya tata mwasi na nga oyo aza papa na Raphaël. Ndenge avandi wana, azali mama na Raphaël. Na année 76, ntango nasisi, nakomeli papa na bino, nasisi, nazwi diplôme, abi nanga: "Sala nyonso ovoyage." Na bino, kovoyage ndenge nini? Aye kokomela nga na papier lettre invitation, ake na commune ya Schaerbeek, bate cachet lettre wana, ekomeli nga na maboko. Nabandi kobunda, kobunda, kobunda ti naye kozwa passeport. Nabundi ti naye kozwa visa. Na lero wana naluki locataire, natie locataire na ndako oyo afuti nga 300 zaire, nafuti ticket avion 240 zaire na badémarche mosusu ezalaki na voyage, nake Belgique. Ndeko na nga, malgré basituation difficile, mais malgré cela, nayebaki Nzambe te. Tokowuta na église, ntango tobimi, biso na basango na biso, nabosanaka bango te, père Laurent, tokomela masanga na niveau moko babengaka réglementaire, c'est-à-dire nazo kobeta mpena boke na niveau moko kosakana te, mais towuti prière. Donc ezalaki vie na biso yango wana. Nayekota so bacigarette, babiloko mosusu mabe mabe. Donc vie ekomaki difficile malgré que nazovanda na poto. Mpona kozala peu bref, année 82, nasisi baétude na nga na science économique. Ngabi nakozonga Kinshasa. Na Kinshasa nakozala moto, naza na barelation na bakolere wana. Naza secrétaire ya GMR Belgique. Nayebanaki na te wana tozoswa nde boye na bureau, tomesanaki. Nayebanaki na mwana liboso ya Mobutu, alingaka bala cousine na biso, niwa azoye na ndako, namesanaki na ye. Na biso na te Kinshasa, so kaka brutalité koti, nakoluka bango, na kozongisa Nzambe. Nasali baprogramme na nga, baprojet na ngai, nakei na ambassade, nayebisi bango ke nasisi baétude na ngai. Nayebaka kengo alolo, azwi ticket, azwi billet ya ofele, apesi nga, alikende, tokutana Kini. Na ye akiti très fort, boyebika baparisien ndenge bakitaka, babelgicain mpona démarche kuna bongo te. Donc bato tu bazorespecte yo. Soki oleki, babi moto akota, azoleka ndenge batasola moto akota ya moke. Donc bato bazorespecte na quartier, bato bazo partout ozali bazobanga yo. Wana motu eye monene mpenza, egaya ya osala lolendo ya orgueil ekoteli biso. C'était pas facile. Aya problème eza te, naza na diplôme, naza na séjour na nga Belgique na poche, problème eza te. Na ye nakeka ya sango na biso, frère Alphonse na Saint Raphaël, po tokutani na ye na Bruxelles, alobi nanga soki ozongi ya kotopenga na kopesa poste. Le temps nakangi Matadi, nazongi, nakeba na ye, taka moni kaka: "Mais qu'est-ce que tu as fait? Nazosila bana tala namona pesa gérance ya basociété awa, ozalaki wapi? Siko lobi kaka napesa yango motu." Abi en tout cas kende kaka prochainement tokotala kaka soko ezala ndenge nini. Nabimi na souci na ngai, nabimi apesi nga balettre. Naza na Gambela, mbula ebetaki jour yango. Naza na croisement ya Gambela Kasavubu, mbula ebetaki. Lero nango mpo bolenge ezali, nazongi nsima na saute terrasse, carte d'identité na nga belge ebimi na poche. Namoni eke likolo, ekiti na terrasse, ekei. Séjour na ngai ya poto ekei. Eloko nako kosala po te soki ebebi kaka po idée ndenge ezalaki, soki kaka ebebi, nateki biloko nazalaki nango, nazoki kaka Belgique libela. Siko séjour ekei, nake na ambassade ya Belgique. Mwasi moko mondele azali kuna, méchante. Ntango nakoti, nayebisa bebe: "Comment est possible, un adulte comme toi, tu peux connaître une bévue pareille, bêtise ya kokola?" Nde abengeli na biso, namoni ke nakomi so abi na diplôme nanga ezali. So nakeka koluka mosala, nalakisi kaka diplôme belge: "Papa, bima, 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 bima." Donc na se rendre compte que après 3 mois, vie ekomi difficile, très difficile. Lelo nepa na biso, nayebaka billet moko bakobenga mase ya 50 zaïre. Chaque ntongo funa pesa yango, bato bameli ti bane peut-être nazomona na bapoche moko ya mosindo kaka, babillet nyonso diminue. Jour mosusu natie biloko na ntongo, namoni yango te. Nasomi na pokwa, natali, nalobi ezalaki eloko moko eza so te. Nakota na chambre, première fois na vie nanga nalali nzala, nazolela lokola mwana moke. Ah, lelo eza jeudi te, nazoka te nakosala ndenge nini. Nalali, nalamuki. Le comble nyonso, ntango toza na bana mike na mobulu tozalaki nango wana banini, naza kovivre na fille moko, tobotaki na ye mwana. Fille wana, ntango amoni kaka apartir ya Bruxelles, ntango amoni kaka pasi ekomi, aye kotikelanga mwana 6 mois, akimi, akei, akende Brazzaville. Donc moto natikali kaka moko, bébé na nga na maboko, nazodébrouiller kaka. Donc chaque ntongo nazokaka kaka mbongo ya mapa na mbongo ya mbiliki mpo na ye. So nazwi kaka mwa poussière ya nido, nabeteli ye, na gonfler libumu kaka na mapa na miliki. So namoni kaka mwana libumu eteli nga bia. Moto mosusu omona batindeli mbongo à partir Europe, aza na mwa devise na ye, ayebi place bachangeaka te. Bayebi ke no nazali na barelation na bamama mingi ya poto, bacommerçante. Mona baye batikeli nga ndenge eza wana, napesi yo 5000 francs belge na nga, mais ntango okochange yango, opesanga to admettons na 3 heures du matin. Naza na kwiti, nasala nini? Nabali kotala mwana, ah, namemi mwana alali, ngabi azwi choc na motu, ndenge akweya likolo mbeti te na se. Bien aimé, jour wana nayokaki Satan. Satan existe. Satan nalobeli nga na litoi, toza boye, nga na mwana maboko. Eugene, ozosila nini? Pasi ya boye kondima mpona nini? Boma mwana, me boma esali nango. En tout cas, nazalaka sûr bato baza kosambela mpo na nga. Eloko wana na éviter na bango, ngai jamais nakosala yango te. Naza na chambre, nazodiscuter na ye kona jamais. Bato monaka bato bomaka wana, molimo mabe ekotalaka bango. Eza normal te ke moto azwa pétrole, atela nzoto bitumba. Le diable existe, bosalaka attention. Ndeko na nga, kangama na Nzambe, kangama na évangile. Nzambe wana kodécevoir yo jamais. Mwana moko mwasi, un jour babeteli masolo nanga, ayebi nga te, awuti le kitambo, ayebi nga te. Amonaka motu moko afandi, afandaka kaka bona mbe, akipaka bato te, bato basekaka ye. Soki naleki kaka bona, nakomi na kwebo, moto akangi jike. Ndeko, wuta poto, okatana, omona souffrance ndenge ezalaka, bato bazoseka ye, famille nyonso abandonné. Mwana mwasi, jour mosusu namoni aye kolukanga, nazalaki te, atiki kombo na ye. Ntango na ye, cousin na ngai bisinga no mwana moko akosaki koluka ye, kombo na yango. Nake kotala ye pai bazalaki, mama na biso bakiti na libanda, tobanda osolola, topose baquestion, baquestion, baquestion na baquestion, baquestion. Asoma moni eloko ya nini tina suka na kotikanga na coin, yazongi na ye. 2 jours après, aye su kolukanga.